Basista na bango koimite ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi. Mpo na bote Johnny Simao bazokoka te koimite ye. Nzambe na ngai yawe azala aza vraiment chilengi chile, mobali ya boye vraiment azala Johnny Simao ye chilengi. Mbote na bandeko nyonso tu oyo bozwa temps na bino ya kosabone na Vérité Universelle TV mpe bozwa temps na bino ya kolanda émission na bino Chambre Haute. Babi ebela bambote na ye moko boss de boss John Simon Mokusata baboya basamba bango nde banani la patron na Misha Misha babi mama soyamba monta mwa kitoko papa na biso Ricardo. Donc yo nde na kati ya Suisse na ville ya Zurich, yo nde makambo sul bwangala na bosani te Antonio Barboso na kati ya Suisse ya ebela bambote bisika bozwami. Tozwami bongo na moko ya bino, nayebi ke no ebele oyo bolandaka émission na bino Chambre Haute bosepela na ye mpe boyebi ye, mpe bamisusu oyo bayebi ye te bokodécouvrir ye lelo na nkombo ya Issa. Aza marabout nde akobetela biso lisolo en tant que no jeune, nini esala akoma marabout, en tant que no jeune akoki kotika mosala oyo talanda nzela Nzambe. Nde ye moko akobetela biso lisolo yango. Bonjour Issa. Oui, bonjour maman. Boni santé? Santé bien. Merci beaucoup Issa. Bandeko balandi ya Vérité Universelle TV, baza na posa bayeba vraiment oyo ozali. Nga nayebi mpe bandeko mosusu bayebi ke oza marabout, mais kana okobetela biso lisolo nini esalaki no en tant que no jeune mpo okóma marabout? Non mama, soki lelo naza marabout, nabandaki marabout na nga na kanda te, na force mpe te. Ntango mosusu keno, ntango mosusu moto mosusu akanisa keno na kanda emema ye naki marabout, nde bato mosusu bakendaki militaire dans le vide subitement kaka bo amoni non, ata mosusu mpasi eleki, totika akoma militaire. Donc kimarabout na ngai na banda yango mpo premièrement naza musulman, naza musulman. De deux, so na pratikaka maraboutage mpo eza lokola héritage ya famille. Ndoyi na nga propre oyo aboti papa na ngai, ye nde moto atikaka connaissance wana. Namona ye mpe choix te te, mais ezalaki destiné na ngai, pouvoir wana ifo etikala nde na maboko na ngai. Ntango yo moko ozoloba ke no opriaka, oza opria na islam, sikoyo est ce que na islam kuna bateyaka bino Bible te, ou bien ke no bateyaka bino kosalela nde kibonganga kimarabout oyo oza wana? Non mama, biso na islam tosalela Bible te. Biso na islam tosalela mingi Coran oyo babengi Coran, yango nde tosalela mingi. Biso tosalela Bible te. Bateyaka nyonso ozoloba, bateyaka yango ke notika masumu mpo mokolo ya suka ekozala boye, ekozala boye. Sikoyo ntango bateyakaki atika masumu, mokolo ya suka ezala boye, ekozala boye, mais yo moko masumu yango ozotika te, mpo oyo ozosala, est ce que oyebi yango eza lisumu? Non mama, oyo na osala eza lisumu te mpo nabomaka bato te, mpo nabomaka bato te. Soki eza keno nabomaka bato, wana nde tobe yango nde lisumu, mais nabomaka bato te. Bana na banda carrière na ngai ya mystère, na naboma motu te, na nasacrifia motu te na connaissance oyo ngai naza nango ntango mosusu. Mais na connaissance yo oza nango, no sacrifia motu te, mais signe ya rouge eza deja signe ya makila. Tomoni oyo eza liboso no, nayebi te so eza Bible. Tomoni yango deja eza na poso ya rouge. Tomoni drap oyo eza liboso no eza mpe deja drap ya rouge. Siko biloko ya rouge esignifiaka déjà deya makila, mais yo ozosalela biloko ya rouge, pourquoi? Non mama, sikoyo so olobi ke non, signe ya rouge eza ya makila, nde tomonaka toza na couleur ya pembe, toza na couleur ya rouge, toza na couleur ya vert, toza na couleur ya noir. Oui, ntango olobi ke non, couleur rouge eza ya makila, nalobi te ke tema naza na eloko ya rouge nde eza ya makila. Eza eloko ya makila te, po premièrement so otali baprésident mingimingi batendela bango nini? Tapis rouge, po eza eloko moko eza sacré. Osekisi lisu na nga moko. Sikoyo en tant que non marabout, ndenge opratika biloko na yo, mekana okobetela biso lisolo, opratika ndeti nini na nini? Bon, nde naza boye, napratikaka oyo nyonso babengi cas spirituel. Non ke oyo ezaki lokola cas ya médecine, napratika yango te. Ezala bato bana badifficulté ya bozwi, ezala bato bana badifficulté bamonaka mingi. Pardon, pardon, zela nono. Oki olobi ke ezala bato oyo baza na difficulté ya nini? Ya bozwi. Ya bozwi. Donc moto aza nde na bozwi te akoya pa na yo, yo opesa bozwi? Oui, mpo na nini napesa ye te? Nakopesa ye mpo nde naza bo napratikaka imagine, napratikaka maraboutage, fo napesa ye. Est ce que nanu yo moko ndenge oza wana, nde tovandi no, boza na bozwi mpo yo opesa mpe bato bozwi? Bon, so naleki na tele bando oloba ke no naza na bozwi, wana eza lokola ngambo naye kosi evante or ngai nakopase émission naye kotanga babien na ngai te, naye kopase te oyo ngai naza nango, oyo ya ngai na yango te naye kolobela. Ok, malamu, tokobala biso na baréponse no banda kopesa. Olobaki yo pratikaka baoyo moto azangi bozwi, nani lisusu? Bon, na pratikaka ezala bato bana difficulté bakeya na poto, ya na bato mosusu akenda poto amonaka clair te, parce que sorcellerie eza mpa na biso trop en Afrique. Eza na bato mosusu asepelaka te ndenge ndeko ne moko akenda poto mpo azwa ata mosusu document, eza difficile. Eza na bato mosusu banda akenda poto azwaka mokanda te. Eza mpe na bato mosusu baproblème, bamonaka toujours bamari de nuit. Eza na bato mosusu banda ya botama akutana na mibali ya bien te na vie na ye. Eza mpe na bato mosusu banda ye abotama akutanaka na baproblème. Eza mpe na bato mosusu banda ye abotama, donc vie na ye etambolaka kaka bien te, donc aza toujours na bamenace. Donc en bref, na pratikaka oyo nyonso moto aza nango mposa, ezala chance partout, ezala baportefeuille du bonheur, ezala moto aza na mposa ya bozwi, donc oyo tout etangami comme besoin spirituel, na pratikaka yango. Ebongo so arrive que no bayememelo motu moko aza maladi, bakende na hôpital, batraite, esimbi te, bayeli yo pana, baye na ye mpa na yo, oza capable mpe ya kobikisa motu wana? Ntango nayebi soki eza cas spirituel, eya na bato mosusu asala bamabe trop. Naopesa comme exemple, eza na moto mosusu ayebi biloko ya bato. Ntango ayebi biloko ya bato, basalini babwakeli maladi te. Soki ake par exemple na hôpital, mpo ntango wana ekotraite me te, mais ntango ayepa na ngai, vu que eza cas spirituel na wasali, nakotraite ye. Ebongo oyo eza que no ndeti motu aza na problème moko, aza diabétique, ye olobi que no faut ezalaka ya molili, ezalaka oyo babwakeli ye kobwakela, mais motu mosusu mpe akoza aza na diabète na nzoto na ye. Ntango yo olobi que okopesa bato bozwi, okopesa bato boye, mpo na nini okolongola motu aza na diabète te? Moto aza na diabète, soki ezosenga nzete, ta nayebi soki mama nga na jamais nakoleka na tele nalobake no eloko nga nasalaka te, nalobake nasalaka yango de eloko nga nasalaka yango na kosala. Ta natali que no aza na ka wana ezosenga nzete, mpona na mwa connaissance mpe oyo etangami nzete po eza na bato mosusu baza na bampese. Eza mpe na bato, ntango aza na mpese, okotraite na niveau ya spiritualité te, esenga faut kota zamba, ntango mosusu oluka mwa nzete, osala nini, osalisa ye oyo tobengi tradi na ndenge ya bokoko. Biso mpa na biso bakongo tobenga yango bokoko. Seke toloba eloko oyo ozosalela eza mpenza beaucoup plus nde eza donc kodia oyo bino bakongo bobengaka kodia famille, yango wana nde ezokoutilize. Ntango olobi kodia, kodia eza eloko mosusu. Kodia, chez nous biso bakongo, kodia eza eloko moko boye. Ntango mosusu bato mosusu bakosepela te ntina odévoile secret, po eza déjà secret, eza déjà mystère. Bato mosusu bayebaka kodia te. Kodia eza pouvoir, eza lokola kaka yo papa na yo oyo aboti yo, koko, soit papa oyo aboti yo, mama na ye, bakoko oyo bakoko na bino batika mwa eloko moko boye, soit ndenge eza boke, eloko oyo ekopermettre yo, epesaka yo, erendaka wana badifficulté oza nango. Neti bato mosusu baza nango, ata mosusu aza nango ya zamba oyo tobengaka kongo, eza kodia. Une fois yo okesala bilanga, ntango yo korécolte, okende ndenge olonelaki ndenge wana te, okozwa plus. Olandi, soit okozwa yango na mbongo, ozosala mwa commerce, mais eloko wana, une fois yo osalaka commerce wana, outilisaka ni elo ni eloko wana, ezomultiplie yo toujours babozwi na yo. Yango nde tobenga nde kodia. De explication eza ebele, nakosilisa te kopesa mpo toza liboso ya tele. Sikoyo Isa, betela biso no lisolo ya yo moko. Ntango otambola na nzela, atake no jeune, ntango bato baolakisa mosapi, babi garçon wana amarabu, esalaka o ndenge nini so oyoki bato baolakisa mosapi que no garçon wana, tonton wana amarabu? Nakopesa exemple, moto babengi tala ti mpo naza président aza étonné te. Bongo sikoyo mpo aninga so balakisaki naza marabu, naza étonné? Malamu. Sikoyo kodécouvrir bino mpo na nini? Soki moto aye pa na bino, neti yo marabu, nga na ye mpa na okeno, salisanga na likambo boye, bopesaka biso bapoudre vague mpo toutilize yango, mais yo moko soki bapesi yo poudre vague opakola yango, bolinga opakola yango te, mpo na nini? Ntango oyebisi ngai que no poudre vague, connaissance wana ya poudre vague, oyebi yango wapi? Naza mutu natambolaka mpe nayokaka mpe. Ntango mosusu oza journaliste, ntango mosusu oyambaka bato ebele ebele baleka na tele, ntango mosusu balobela yango. Non, poudre vague eza na moto, moto moto eza ndenge autilisaka spiritualité na ye. Eza mpe na moto mosusu ayebi connaissance wana ya poudre vague te. Poudre eza lokola bapoudre nyonso nde tomonaka ya lukaka. Ntango olobi que no aluka poudre oyo elongolaka loto, bino aluka poudre oyo elongolaka babuto na nzoto, eza poudre nini? Supposons nakopesa candestin, eza poudre moko oyo bautilisaka mingi mpona babebe, mpona kolongola bainfection ya mike mike oyo etangami na peau. Eza lokola ata nalobi que no poudre vague. Poudre vague eza poudre moko boye eza sacré, epermetaka biso na barituel oyo tosalaka, mpo yango nde esimbaka. Donc nalobi te que non, soki batindi yo poudre vague eza mpona bo te, moto mosusu akoboya yango. Ntango mosusu que no ekopermettre te, mpo ntango mosusu bacontact spirituel na ngai naza nango, so na parole yango esalanga bien te, ntango mosusu etelemisa baêtre oyo ngai naza nango, ntango mosusu. Comprendre mama eh, yango na meko taliso. Merci mutu na biso mususu eza est-ce que soko ozwi likambo yo moko ndenge oza boye ata keno marabout so ozwi problème moko ya grave okoki komisunga mpe yo moko? Bongo ntango yo ozosunga bato mpo aninga mona misunga te? Yeba ke no menuisier asalelaka bato bakiti mais ye moko na ndako na ye azangaka. Ntango yo olobi ke no menuisier, menuisier azosala mosala maboko, azomibeta marteau, ngai namibetaka marteau te. Mais oui, azomibeta marteau, azosalela baninga, mais ye moko azomiboya komibeta marteau epa na ye moko. Ndenge aza wana akozala exposé na moi, tandis que ngai nakozala exposé na moi te. Eza lokola ngai no tant tovandi bo tovandi na place moko pio eza, n'est-ce pas? Ngai nasala mosala place pio eza, nasala mosala te likolo ya tole na obeta marteau. Naza ndenge moko na menuisier te, donc ngai na ye tokozala ndenge moko na ye te. Po menuisier ye azomilinga mi souffrir aza na eloko te, mais ngai nasalaka mambo ya spiritualité, donc tokozala ni ndenge moko te. Merci beaucoup na Maison Solution Originale, babi Maison Solution Originale oyo ezwami bongo na avenue Irebu numéro 1. Bisiko bazoteka ba téléphone ya bien, ba caméra, ba accessoires nyonso tout oyo basalelaka, ba chargeur oyo aza na posa ya akota na kati ya Maison Solution Originale, azwa bongo bango na nzela singa na plus 243 85 45 61 600 nde okozwa bango. Mutuna na biso mosusu eza, est-ce que na minute oyo okoki kosalela biso démonstration moko oyo eza ke ekimisa nga te, ekimisa mpe maestro Totombe te, ekimisa mpe JM Kalombo te, mais oyo eza ke no balandi oyo baotala biso bazala convaincu nango? Maman, oui, c'est normal. Ntango olobi ke non, nakosalela démonstration. Maman, démonstration eza mosala te. Parce que eza lokola yo mpo okoya koluka mpe démonstration mpo na nga, na soki napesi yo démonstration, okomisa mpe mbongo, okomonisala mpe bodo. Démonstration eza mosala te. Soki nakosala yango mpo eza TV, bato bamonake oui, aza apratikaka mystère. Yango wana soki nakosala yango. Sinon te, normalement nakosala démonstration te, mpo démonstration eza mosala te. Ok, merci beaucoup pour la réponse. Non, c'est pas une réponse wana. Ben naza convaincu te na oyo zoluba. Oza convaincu te? Bongo siko tango omoni déjà moto aza déjà boye. Eza lokola pasteur tango ya ye atie Bible, ayebi kombo ya Jésus. Nga pe ta na ye naza na buku na ngai ya connaissance na ngai naza nango liboso. Ozondima nga kaka te. Donc il Non, faut oyo eza omona démonstration. Oyo eza livre ya boyebi malamu na mabe oyo oza nango. Eza livre boyebi malamu te na mabe. Eza livre nini Eza kasi? kaka Bible. Nde mutu, nde pasteur ndenge azalaka. Pasteur azala na Bible na ye. Nga pe naza pe homme spirituel, il faut nazala pe na ba arme na ngai, oyo eza kaka arme na ngai, buku na ngai, livre na ngai ya magie, ya grimoire na ngai, yango na utilisaka. Merci beaucoup, tozozela. Nayebi, nayoki mama nde osengi ke non, naza liboso na yo, oyebisi nga ke non, na meko sala démonstration po omona, oyeba si c'est vrai, naza vraiment oyo ozo croire. Yango wana? Ça va maman. Na bandeko nyonso balanda ngai, bayoka pe bamona. Nayebi te so moto akosunga nga na mai, nakozwa mai. Oto tombe maestro sunga biso na mai taka yo babi bandeko nyonso tu oyo bolandaka émission na bino kitoko chambre haute yango nde makambo kaka nde chance alobaka ke ya nkuku jamais kenda na ya, donc ya mpwasa jamais ke non ekende na nkuku ka ya nkuku nde yaka na mpwasa nde tozolanda bongo lokola ayebisi biso aza marabout to découvrir mpenza ki marabout na ye mpo nga naza nanga Saint Thomas sai mona sai kwikila. Donc totalela ye alakisa biso mpenza ki marabout mpo nga na ndima JM Kalombo le grand caméraman na vérité universelle mpe Congo Suisse andima mpe keno te aza mpenza marabout. Problème te mama, naozela mwa mai mpo nalakisa public ba oyo baza na mposa bamonake oui c'est vrai mpenza ke non kisi mpenza existaka. Sikoyo mai ekoyede yo na nini? Non, mai eza pouvoir. Mai eza lokola nde tomonaka zielo, moto, chaque eloko Nzambe asala na mokili apesa yango pouvoir. Donc toza lokola na 4 planètes. Toza na feu, mai, terre, mopepe. Yango nde toutilisaka. Ata nasengi yo mai, c'est que nayebi nini nakosalela mai oyo. Pardon marabout, nayoki eloko moko olingi outi oloba awa, olobi ke non, mai eza na pouvoir, eloko nyonso Nzambe akeli eza na pouvoir. Donc ozo reconnaître ke non Nzambe azali. Mpona nini na reconnaître te? Nde naza bo naliaka ba, naliaka bato te. Naza na condition moto apesanga ke non nasambelaka te, nasambelaka. Bongo mpo na reconnaître ye te. Faut na reconnaître ye. Merci beaucoup, tozozela mituna mosusu ezali. Ok maman. Na yo moko osepeli na kosala elo demonstration nini? Bon, mpo na nga, premièrement obimisi mbongo, mbongo wana ezala moins de 100 $ te. Deuxièmement, obimisi eloko mosusu eza en dehors ya mbongo. En dehors ya mbongo. Mbo ntango olobi ke non, babimisela yo mbongo mpe babimisela yo eloko eza na moins de 100 $ te, ok, eza problème te. Mais yeba yango bien ke non, esprit baexigeaka ye te. Il faut balobaka bien, nalakisa nde balobaka ke non, nasengi osalelanga démonstration na poso, obimiselanga mbongo. Mais yo okodétermine montant te. Est ce que yo opesi esprit nini? Mais nga naza membre na bino te. Nga naza membre na bino te. Yo nde oza membre, yo nde oyebi nde osala makambo. Mama, ntango yo olobi ke non, oza membre te, ezaka ndenge yo olobi, nalandi yo. Oyo eza na premier eloko osengi, eza na premier eloko osengi, oza na pusa ya mbongo mpe babimiseli eloko moko boye ezala mbongo te, n'est-ce pas? J'espère que oyo oyebi yango. Oui, ya sardine ani. Est ce que nakosimba yango na nga moko? Zela mama, naopesa autorisation. Olobi bien ke ozobanga, n'est-ce pas? Yango nde makambo babi boss John Simon mokusa ta baboya basamba bango nde banani yango nde. Donc masolo vraiment na kati ya Vérité Universelle TV. Naboyi ezala ke non, ntango mosusu ke non, oyo nasimbaki eloko boye, esimbeli yango ata likolo elamba yango, simbela yango ata likolo elamba. Naboyi ezala ke non, ali nasimbaki ntango mosusu eloko ya maître yango nde namonaki boye te. Olandi? Ok. Donc nde nasimbi boye, peut-être olongoli nga chance na nga ndambu te. Omoni makambo na yo toloba. Mais eza motuna, motuna baboyaka kotuna te. So motuna eye, fona tuna. Te mama, nazwi eloko moko te epa na yo. Eza te ke ntango mosusu okutana nosu na mibali te na vie na yo, beta mosusu mobali no oyo oyo alingako mingi aboyi onga nga te, nga te. Bandeko wana, tomoni ndenge marabout na biso Isa auti kobimisa mbongo, abimisi cigarette, eza Stella, nayebi te Stella vraiment po na maestro, maestro akokomela yango. Maestro, s'il te plaît, vraiment oaccompagne biso awa na kati ya plateau, esa mpenza bien. Maestro Totombe, esa bien. Tomoni lisusu auti kobimisa boîte ya sardine ani, auti kobimisa lisusu babombo eza awa nde tobengi moko ya biso mpe maestro aya amona mpe oyo ezoleka awa, abemela mpe cigarette oyo mpo toyeba ke non, komela ne cigarette esala nini. Est ce que tokofungola yango? Oui. Babombo, mais namoni allumette eza te, ya kopelisa na nini? Ok, problème te. Mai eza ekopermettre biso tosala nyonso nga naza nango mposa. Merci beaucoup. Pesanga yango. Eloko nini naza nango? Oyo oza nango na maboko eza cigarette opolisi. Wana tomona ndenge auti kotia Stella oyo auti kobimisa yango na kati ya boîte na biso ya sardine ani. Auti kobimisa Stella, atia yango na kati ya mai puisque tozangaki allumette. Toyebi te ekokóma nini, ekobongwama nini na kati ya mai. Tomoni 10 $. Nabimisi yango mpo ezalaka te ke non, maître abimisaka mbongo kaka ya biso, kaka ya mboka na biso. Nabimisi mpe mbongo mpe ya monde, ya mondele. Bomona mpe ke oui, mbongo ya mondele mpe ebimaka nyonso, nombre nyonso, montant tout oyo kosenga mpe ebimaka. Bien sûr ke obimisi mbongo na biso, obimisi mpe mbongo ya mindele. Mbongo ya mindele esuki ka na dollar te, baeuro eza, balivre sterling eza. Otali bien monnaie oyo, oyo eza monnaie internationale, monnaie bato bautilisaka mingi neti biso na Congo. Est ce que yo oyebi livre sterling bando obotama? Nayebi yango te, mais nayebi euro. So nabimisi yango. Mobali ya boye vraiment azala toni nsima oa etilangi.